L'hypocrisie dans l'église trouble-t-elle votre foi? Thème Ezali Bongo. L'hypocrisie dans l'église trouble-t-elle votre foi? Tokotanga Bongo na mokanda ya Matthieu, chapitre 23, verset 13. Mokanda ya Matthieu, chapitre 23, Ezali Bongo dans le Nouveau Testament, verset 13. Ma komi elobi na biso boye na mokanda ya Matthieu chapitre 23 verset 13. Malheur à vous, scribes et pharisiens hypocrites, parce que vous fermez aux hommes le royaume des cieux. Vous n'y entrez pas vous-même et vous n'y laissez pas entrer ceux qui veulent entrer. Banana nzambe. Alléluia! Nako bandela bongo matangi na mokanda ya Matthieu chapitre 23 verset 13 elobi na biso boye. Malheur à vous scribes et pharisiens hypocrites, parce que vous fermez aux hommes le royaume des cieux, vous n'y entrez pas vous-même et vous n'y laissez pas entrer ceux qui veulent entrer. Mes frères et sœurs, nous savons que Jésus-Christ a souvent condamné l'hypocrisie, surtout des chefs religieux. Combien de fois Jésus a-t-il proclamé « Malheur à vous, scribes et pharisiens hypocrites » tandis qu'il était appelé lui-même l'ami des pécheurs, des péages et prostituées, à qui il offrait les pardons. Ndakisa, Ezali bongo na mokanda ya Luc, chapitre 19, versets 1 à 20. Kolo Yesu Masiya azali kosunga biso tosala keba. Tosala keba na kolanda ndakisa ya ba farizien. Pamba te, ba farizien bazalaki bongo ba religieux. Oyo bazali kotalisa bato sango malamu. Kasi na nzela wana, oyo bango babandai kosalela na oyo babandai koloba e bandaki kobala na te. Yango Nkolo Yesu Masiya atenaki sonnette d'alarme. Yako ebisa na bato ete tokeba na ba farizien. Baza ba hypocrite. Maloba wana yeli biso mokolo na lelo. Est-ce que biso na vi na biso to agisaka lokola ba farizien? Ou bien solo solo tozali na nzela ya sembo na maloba oyo Nkolo atelisaka biso yango wana nde oyo biso tokokisaka. Ba farize bazayiki ba hypocrite. Ba lingaki komimoni sa ko paraître. Ete bango ba yebi makambo na nzambe. Ete bango bazali ko sala makambo ya malamu. Kasi ezalaki contraire ya volonté ya tata nzambe. Ezalaki contraire na makomi. Yango kola bengi bango ba hypocrite. Ne kongai na yo lelo. Bizaleli na biso. Ezali bongo na nzela ya sembo. Na liloba nzambe otoyo kaka mikolo nyonso. Ou bien to ajisaka lokola ba farizien. Pona ba dimanche leki nkolo atuna ki biso alobi. Ye azali kati na biso. Motune ezala ki eske biso tozali na ye. Suite ya maloba yango yango lelo.
kozala na kati na Yesu totala ke zali ko sala volonté na ya Nzambe pamba te nkolo Yesu masia yeki na etinda ya tata Nzambe pona kozongisa biso na bolingo ya tata masumu elekaki mingi na mokili Nzambe lokola lingi biso mingi alinga kotika biso ndenge wana te yango etinda ki mwana na nkolo Yesu masia aya kolakisa biso nzela oye sengeli po ete tozonga na bokonzi na tata. Lelo mate yeye li biso. Koyeba. Soki biso na bomo ina biso. To ajisa kalokola ba farizyan. To pe to na naranda kisa ya kolo Yesu Masia. Ko ajir lokwa ba farizyan. Sa ve tout simplement dire être hypocrite. Hypocrite liboso ya Nzambe. Hypocrite na misala ya Nzambe. Hypocrite na bondimi na biso. Moko pamba ta engagement o tozwa ya bondimi. Tozwa ngon liboso ya mutute. Tozwa ya ngon liboso ya Nzambe. Présence na biso. Na etonga. Ezalaka solo. Na ndenge tozwa engagement liboso ya Nzambe. Tope to yaka na biso kaka. Na kende poso ye na kete. Basala Nzambe bako benga nga vay bako na nyi na kete. Alors, po batungisa nga te na mituna, na banda ko se explike pourquoi na kenda kite, malamu na kende. Bande ko wana to yeko sala hypocrisi. Po engagement zyon wepa ya mosala Nzambe te. Na mosala Nzambe, na mondimi, biso nyon so engagement to zon wo liboso ya tata. So ki to sale la kabizale, lwana bande ko, ezali hypocrisi liboso ya Nzambe. Bon, na mokanda ya Luc. Tokotan nga wana ndaku chapitre 19 verset 1 à 10. Mkola zali ko tali sabiso lisese oya pesi na moto oyo mokonzi apesi responsabilité na société. Alobi voilà, zwa responsabilité ya ko sali semisala basali nyonso bazali na disposition na yo. Moto ba pesa ki responsabilité bosali ke ye moko pa zali mosali. Kasabali ko traite basali. Oyo ba konfia ki ye, loko na be esclave na ye. Azala ki na respe na bango so ki mokete. Azala ki na respe ya misala so ki mokete. Bongo bandeko tala mokolo nkolo misala yaka. Loko na ngonga ya koya, avisa ki te, kena zali koya. Ayaka na improviste. Ayeko kuta ndeko wana ninga zali ko chatiye ba ninga na ye. O ba pesa ki ye responsabilite. Mkola sepele ki na jismana te, bandeko ba tse ki ye libanda. Batia kiye libanda. Oluki kozwa esika o ezali ya yote. Tika nkono misala tangu sa misala na endenge ezali. Ezali ndakisa ya ba scribe na ba farizyan. Babande komona lokola bangonde. Bazali lokola Nzambe. Nzoka non bandeko. Kola tinda kibiso na mokilo poto kumisa e to sale la e. To zali ba sali ya Nzambe. Konto randi to zo rendre kake pa ya Nzambe. Na yo onde konkola sali grasa bongisi yo pono kwa anonse bon nouvel. Ba bongisi yo na misala songolo onkolo apesi yo. Ezali yo te komimo na tendeko. Tia Nzambe na on liboso kwa akonfio misala wana. Ndendenge yo nankola ko sepela na yo. Ako akompanye yo na misala o ya pesi yo. Komona ba ninga pamba te. Kenga ina zali bo ya zali na senanga. Liboso Nzambe zali kolo tope na sa zali te. Bande koto tika hipokrizi na kati ya iglize. To zala na vre face na biso o Nzambe benge la biso. Pe alingi to zala ndenge wana pamba te. Tozo mi tambu sa biso mo kote yende Nzambe mutazali ko tambu sa biso. Tambu ba konfye yo misala. Tia Nzambe liboso ya misala wana. Yo zala kaka na sima. Nzambe soka lobi kende na gosho kei. Zonga na droit to zongi. To zala Nzambe ya solo. Aloba ka monaka. Soki likambo zala ko loba ya ko keba akebi si biso. Ya ko sala lobi. To sala, yako bo isa biso a bo isi biso, nul ne bezwa tozwa esika ya Nzambe. To banda ko mona etonga ya Nzambe lokola propriété privé na yo. Ozo mona lokola ke soki yo zate na lingomba eloko ko tambola te bande ko tomi kosaka. Eza la mundimi, eza la mosali. To longola hypocrisie na misala ya Nzambe sur tous les plans. Na eglise ozali mwana malamu. Nanda ku rien ne marche. Baboti loko la bana. Tozo reflete image ya Nzambe te. Matea o tozo kamis kolonyoso. Tozo sale la yango te. Bandeko tozali ba hypocrite. Pourquoi toyaka na iglise?
pourquoi tu disposes à ta nabiso à côté à ma tour y'a qu'au yo comme à te à on zaba zali côté à biso ce qui t'os a dit qu'au bon wanate ce qui t'os a dit qu'au tambo la n'est en zaba l'invité koloto longo la hypocrisie et zali qu'au troublé qu'on dit manabiso t'os a dit qu'on a battu basé n'a deux personnalités personnalité mon retour on a zali n'a étonga liboso baninga langa ya lingomba. Personnalité n'a pas mon sou, c'est le naturel. Ou ezali katinange lingi ko bon wanate. Eza hypocrisie. Tant que tozo kalilo banzambe bande ko sengeli to bon wana. Ou nzamba zali ko senga la biso to tike sengeli to tika yango. Ou nkola zali ko senga la biso to sale sengeli to kokisa yango. Nenenge wana to ko benga masolo bana na nzambe. Nenenge wana to ko tambo la solo na nkolo. Nenenge wana nkolo Yesu Masiya nenga zali kati na biso. Biso pe to koloba to zali kati na ebana na nzambe. Alléluia! Amen. Jésus était particulièrement sévère à l'égard des hypocrites. Il dit clairement qu'au dernier jour, ils seront condamnés en parlant des serviteurs méchants. Jésus dit, les maîtres de ces serviteurs viendra les jours où il s'y attend pas et à l'heure qu'il ne connaît pas. Il les mettra en pièces et lui donnera sa part avec les hypocrites. Mes frères et sœurs, il y aura de pleurs et de grincements des dents au dernier jour. Vous annulez ainsi la parole de Dieu au profit de votre tradition. Hypocrite. Hypocrisie, c'est ni ma kasika tine tonga la nzambe bandeko. Lelo na matea, togotanga, confession religieuse songolote, internet ezali à la portée ya moutou nyonso, matea, batou nyonso batia kango na toile, moutou nyonso koki kota la yango. Mbala mingi. Bande kona biso ba pasteur, toko lo ba pasteur en général, parce que kwa telemi li boso zali ko talisa, makambo ya nzambe na kati na etonga, ye wana nde kolo abongi sindenge to yebe lipo na kosala misala na ye. Kasi mbala mingi zalaka, oyo bande ko ba lobaka, na letonga, pona ko sunga lingomba, ezali oyo basala kate, pe mbala mingi, soko zui pasteur en flagrant délit, na likambu songolo asali na ba internet ezoleka okoyoka pour se défendre eza tellement petit akoloba sala o nazali koloba kasi kolanda oyo nga nazali kosala te bandeko eza na sens te yango nde nkolo na biso abengi hypocrisie comment est-ce que tokosala oyo yo mosali ya nzambe ozali kosala te oza miroir oza image oza modèle. Nkolo se abongi se wapesi o makoki. Yango apesi o nzela ya kotele maliboso na etonga. Pona kosala misala na e. Boni boni. Oyo yo za kosale ko bala na tena matea. Oyo zali koteya. Boni boni. Oyo zali kosala. E ko bala na tena responsabilite o nzamba pesi na yo. Pon zame so ka mona ki o ya kokokate. Alinga ki a konfye yo misala te. Ta mon nzamba konfye yo misala. Bande ko senga kape par ya volonté na biso pona ko kokisa misala yango nzambe se bongisi yo ya pa photo erreur eza ya nzambe te faute eza ya nzambe te nzamba yebo za capable ya ko changer nzamba teli kaka mabe na ote nzamba teli kaka côté négatif ya vie na ote. Nzamba yebi ke mwana na ngai azali kapable ya ko changer. Apesi yo chance. Alongoli yo nesika ozalaki bafoué. Batu bazo mwana yo pamba. Peut-être pour vie antérieure na yo. Et otan mousa ki yon nenge ke liboso batu ozalaki na valeur te. Kasi tan woye pa yankolo. O sengi malimbi si nkolo alimbi si yo. Abongi si yo. Apesi yo misala. Oyaki lokola mundimi nkola komision mokambi oyaki lokola mundimi kola fongoli yo misu obandiko mona obandiko yoka nkola fongoli yo matoyi obandiko prophétiser mais bizaleli na yo etambola nzela mokona misala o nkola pesi na yo bizaleli na yo etambola nzela mokona misala nkola pesi yo kolo esi alimbisa yo vi na yo ya kaleleki ekozonga lisusu te nkola azotangela yo yango te
Yo moko pe kozonga te, tala liboso esika nkolo azali kozela biso. Kozonga sima, ezali mabe. Mwese alota zonga ka sima, tika laka libanga mungwa. Lelo biso bana na nzambe, soki na pasi songolo zalaki na yango, oye na etonga, basali na nzambe basungio, na encadrema na matea, kolo alimbisi yo, omonike maladi moko zwaka na vie antérieure, na kata bo nzambe sili, sante zongi ndenge zalaki, okomi na double vie, okomi ko jouer double G, liboso ya nzambe, lokola basali na nzambe basunganga mingo, bandyo mona lokolo zala dette morale na bango, esengeli na kende, mena se c'est vina ya kalotika te bande koza hypocrite liboso nzambe obomba ni te nzamba zali komona yo bizale lwane za malamu te kolo apesi na biso chance soki to salelaka yango to tika pamba te bizale lwana ezali ko etouffe ezali ko troubler bundimi na biso ozana identité moko te liboso nzambe. Nzambe soka limbisa limbisa ka bosani nene ma etchola kekei. Ako rappele ou même pa. Ke o bosani o yaka boye. Ngana biki saka yo non. Nzamba bosana ka limbisi. Azu misala pesi. Ako motale la ona misala o ya pesi yo. Ako motale la ona bondimi na yo. Ako motale la ona engagement o yozu li bosona ye. Oza mondimi. Ondima ki koyaka eglise. Oza motofanda ka la porte. Pona ko kenge la batundenge bazali ko kota bazali ko bima. Ozali na engagement songolo zwa li boso nzambe li boso mutute. Ozali mosala nzambe. Mosala wano zali ko sala. Eza pona ko sala plaisir na mutute. Ozali ko sala ngo pona nzambe. Alors nul de besoin d'être hypocrite. De jouer à ces doubles jeux. Ya kozala mosantu li boso ya etonga. Pena pemeni, ozana vina yo quelconque oyo menaka, oyo ezali ko sepelisa, même bato yo zana bangote, alors ceux qui batu, oyo bazape basumu kilokola yo, vina yo ezali ko sepelisa bangote, bongo tata nzambe, e ko sepelisa endenge nini baliko. C'est ça l'hypocrisie. Ba farizien basale la ki yango, ba scribe basale la ki yango, kolo zala ki sévère na bango. Les longs qu'on a rappelé biso à l'ordre, il n'est pas sévère avec nous, mais a rappelé biso ce qui tout ça en mototika, tous à la identité moko, oye nzamba yebeli biso, oyo ye a bengela biso. Basali na nzambe bandimi na nzambe, maloba na biso esengeli ezala accompagner na ba acte na biso, jamais to kozala que bandeko balanda oyo tolobaka, kasi basali la o biso to sala kate, non. Misala na biso na maloba na biso esengele tambola nzela moko serve c'est pas facile kasi na nzambe longo tokolonga po toza image na ye toza identité na ye tambu ya za na biso ndenga pesa biso garantie kaza na biso tokolonga tokokoka pelo kumwe kozonga kake pai na ye moko tata bana na nzambe alléluia amen. Esaïe a bien prophétisé sur vous quand il a dit « Ce peuple m'honore en des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. C'est en vain qu'il m'honore en enseignant des préceptes qui sont des commandements des hommes. » Lelo, maté yanakati ya église, et komakaka ya voyage, ya libala, ya bozui. Ya bomengo, ya makambu ibele beli. Nzo kabandiko. Ya motu ya ezalina motema na biso liboso na nkolo. Soko ozalina bozwi, ozalina kimia te oko jwir na mote. Eglise detruire pe mokili na moma o tozali. Basali na nzambe, tozotali sabaduka ka richesse. Tozotali sabaduka ka bozwi, bomengo, voyage, oko kende poto ko bala. Oko zala malamu, na sima na yango toko senga kaka bambongo. O pesa dim, pona profezi songole ko kisama. Zongisa bo eba, kisa ko kisa. Kasi toza ko elwanyi bana na nzambe na uye zali motuya. Ko yeba lilo banzambe pe ko sale la yango. Yango nde zali motuya. To bosani origine na biso batu po na nini moto sala nzamba sala ki moto kati na mokili ezala ki po moto ku misaka ye parce que ne bandela mokili nyoso ezala ka bandeko
nyonso ezalaka soki lisumu ya koko na dana FT passe lingake kota te na mokili prophétie na mosala nzambe olinga ko prophétiser sur quoi soki passe ezalaki te kolodi Yesu Masia azanda kisa atiki bokonzi na ina likolo akiti na mokili ayaki pona ba bien materiel te ayaki pona kozongisa biso na bokonzi na tata lelo azali kosala kati na biso biso tozali kosala continuité misala nkolo Yesu Masia ya kotalisa baninga na biso bato ete sengeli na biso kozala proche na nzambe elo eloigné parce que nyonso oyo tozali komona ezali bisengo ya mokili ekotika ya motuya ezali bomoi na biso sima ya mokili oyo sima ya bomoi oyo soki tokufi milimo na biso kokende wapi bandeko tanya soto lekisi na etonga tozala ba hypocrisie liboso nzambe po tokende enfer ou soit tozala juste tozala clair liboso na nzambe tozala ba hypocrite te po to hériter royaume des cieux bandeko je pense c'est ngai na biso ko hériter royaume des cieux po kufa ya nkolo Yesu Masia ezala na tina po soki lelo toke enfer po na nini nkolo Yesu Masia il a tant souffert sur la croix tina na etikaki likolo akitaki na mokili ezalaki po na nini ndeko toyebi yango banso ezalaki po na yo na ngato bongwana ya mwande zali motu ye sengeli lingomba lelo to teya to lakisa mokili to lakisa bana na nzambe et non seulement kote ya ba bien materiel oui eza important parce que toza bato e sengeli tozala na yango kasi soki ozali moto na kimia oyebi nzambe na kati ya bomoi na yo bozwi elandi yo na nzela wana bandeko kosala nango foli te okozala les deux pieds sur terre kasi sika lingomba to lakisa nanu bana na nzambe koluka bokonzi na likolo bomengo elanda biso to inverse tobandi na bien materiel oyo ezali bisengo ya mokili moto soki azwi bomengo asegare na ye akomi na bavie na ye ya deboshe ya ndenge na ndenge nzela wana ememeli ekufa akomi eloigné na nzambe pasteur évangéliste ogagne ame te operdre ama bato ya nzambe c'est ça être hypocrite parce qu'oyebi yango yo évangéliste oyebi yango yo pasteur et de ceux qui m'ont azali na nakimi atazali na nzambe kati na bomoi na ye te azwi akomi na bozwi ndenge na moment oyo tozali koteya eko eloigné ye mosika na nzambe osali hypocrisie nesi kolakisa moninga royaume des cieux yo opréféré opusa ye mosika na nzambe ezali bizaleli ya malamu te bandeko même na bondimi na biso tosunga baninga ntango moni ye na difficulté posa na ye ezalaka kaka bozwi posa moko esilaka te nzambe kutu na bomoi na ye azalaka ata na esika te nzambe ongana yo tondimela oyo toyebi esengeli totalisa ye mpe bandeko na biso esengeli totalisa nzambe wana mpe bandeko na biso po ete kati na nzambe nyonso ezali nzambe aza na nyonso bandeko kasi apesaka moto na moto na ngonga na ye mpe mokolo ye moko nzambe alingi yo ozomona lokola ezowumela peut-être nzambe aza nde kobongisa yo po ntango ekokokisamela yo epesa yo foli te basali na nzambe tozali na responsabilité monene ya kotalisa bana na nzambe sango malamu ya nzambe ndenge esengeli eno ya kofaire egare bango totika hypocrisie bandimi na nzambe mpe lokola totika la deux pieds na nzela ya nzambe mais bien aimé l'hypocrite observe les aspects extérieurs de la justice comme il se doit mais il néglige les cœurs l'homme intérieur que les hommes ne voient pas l'homme intérieur en question c'est Jésus-Christ ceux qui tozota la ka aspect extérieur nazala na bozwi nalata malamu bana na batanga na ba école prestigieuse ngai nazala boye batu ba mona kanga mais l'homme intérieur ozo lesa e maloba nzambo zo yo kezo zo esika kati na bomoi na yo tango yo kanga mika na aspect extérieur tu te loin de ton dieu de ton créateur kolo Yesu Masia akufaki na ye pamba mpona yo pasi nyonso ayokaki ezalaki pamba nzoka kufa ya nkolo Yesu Masia ezalaki na tina yalongaki biso mpe tokolonga bana na nzambe aleluya amen.
Proverbe 4:23 nous conseille, mes bien-aimés, garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Mite manabiso to bate la yamo. Bondi manabiso to bate la yamo. Kolo o to ndimela. Toti ka na libela katina e. Pambate, nanzela wana de source ya nyoso o to bukaka to kozwa. Mes frères et sœurs, pour éviter l'hypocrisie, rien n'est plus important que de veiller sur son cœur. O ezali bondimi na biso, o ezali nzambe o dondimela, to veye na kokokisa, o ye nzambe azali koteya biso, po tozala ba hypocrisie. Mateya na biso mokolo na lelo suki bongo, na kombo ya tata, ya mwana, pe ya Molimo Mosantu, amen. Amen. To kobundela mpona mateya. Mokolo to pesi o merci po ete Molimo na ezali monene. Solo nzambe moko moko na biso to salela rabizaneli oyo te biso moko na lelo mingi to salela ngo pa commission to yeba rate mbala mingi pe to sala ngo na nko to yebi kasi to zali ko sala yango kolo soko pesi matea o moko na lelo ezali po ete ngai na ndeko na ngato zonga na nzaya na sembo to zala ba hypocrite kasi to zala na identite oyo benga biso Limbi sabiso papa eska to sale la kanenge yon kolo lingarate. Wana liloba na ebi mi moko na lelo. Kole zwe si kakati amite malabiso pe to sale la yango. To zala vre liboso na yo. Papa la makasi na biso moko to koko kate. Poso lo nzoto o ezali na ba posa. Kasi liboso ya ba posa ya nzoto na biso. Yo lo bito tia yo liboso yo no koko ki sabiso. Kolo pe sabiso makasi. Pe sabiso sagesse pe intelligence. Ete maloba o to ki moko na lelo. To sale la yango ndenge kolo yo lingi. To zala ba hypocrite te. Kasi to sala o ezali volonté na yo. Nde na nzela wana yo koko kisela biso. Po ezali ba posa ya nzoto oyo. Nzoto ezali na posa ya kolia. Nzoto ezali na posa ya komela. Nzoto ezali na posa ya kolata. To zali na bana. O esengeli to si venir na ba bezwa na bango. To zali na ba charge. O ezali ko senga misolo. Po to futa kasanza nyoso. Kolo pesa makasi na nzoto ya kosala mosala. Pesa mayele ya kosunga bana. Na o to zali na yango. To sepela na yango. Kasi to luka o ezali o delate. Eko mema biso na nzela ya mabe. Kolo sunga biso. To etufe. Kolo Yesu o to ndimela zali kati na mitema na biso te. Kasi to zala bongo bana na nzambe. Oyo ndenge to yoki liloba na yo. Makasi ute pa ina yon kolo pote to sale la yango. O to sengi na o to zangi ko senga. Kolo kokisa ya malamu kati na bomo ina biso pe bongola ya mabe. To bonde lipe to sengi bongo na kombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Mosantu. Amen. Amen. Azali ka kosunga biso. Kolo mikoleleki a tei biso. Na fin du mois a poto kota bongo na mois d'octobre awa. Ba tei biso ba bina biso to zala na bolingo. Men ba payen ba leki bolingo. Koleka biso ba oto zo benga mabana na nzambe. Lelo ya motuya eye kokwe ya lisusu. Hypocrisie bien aimé. O ezali fasi pe mawa. Toyoki matea na biso. Tango toyaka netonga ya nzambe toyaka epai ya motu. Te, aleluya. Amen. Toyaka epai ya nzambe po tozwa engagement na nzambe. Siko tango tozo koye pa ya nzambe. Pourquoi toko sala hypocrisie? Tozo koyo ka ba dimanche le ba tei biso makambo ebele bimi. Onkola lobi na biso. Jalousie na bana na nzambe. Haine na bana na nzambe. Hypocrisie na bana na nzambe. Lokuta na bana nyonso eza na kati bien aimé. Siko tozo kende wapi? Likamuana lokola ngai na kanga kaka lokola sina kanga ndenge na loba esila. Mais siko likamuana nga na kangela nde kosongolo pakala. Lokola ngai na lobi na kokolo limbisaka ete libela libela. Mais nazo ya mikonoso l'église naza komona ye. Siko nzamba kosepela na ngata onazo bondela. Tota onazo telema liboso. Toyoki na mateya kuna le mapasa ya tei biso ya keli susu profond. Ba oyo ne tozo te ya lido ba na nzambe ne tozali kosala mabe koleka. Aleluya.
Tozo kote ya bana nzambe ba yiba kate, biso tozo yiba. Bana nzambe, pasala ke kobo te, biso tozo sale kobo. Bana nzambe ba inana kate, biso tozo ako inana. Ene pay. Bizale limoko doko ezali kutu nzamba zo sepe na biso te. Mi kolonye so soki ba te biso, mwana tozo benga tolobi. Oui, ma te ba te biso, so leza profond. Moko na moko tozo zwa pa na biso. Eza kitoko, nga ilelo. Mate wana ma pastor ateya kya tei ka ngai. Ngai lelo ah o kuna pa bengi alobi mate ya wana pena batei bate. Est-ce que siko eloko na batei biso? To bongoni siko to bongwani. Oyo to bandai ko sala wana mabeto tiki yango siko to sala ya malamo nzamba lingi. Point d'interrogation. Place pas ces ala biso ngwana. Place pas ces ali. Kindumba lelo e komi makasi ndela bana na nzambe na basali na nzambe. Azala mwasi na kati na ndako mazo se parvenir koke ndeko bima libanda ko sale kobo. Azala mobali na kati ya ndako atiki mobali na kati ya ndako zote saki ndumbala na mobali musu libanda. Atabo zala problem na kati ya ndako. Na mobali jamais mwasi libanda ko ko sala. E kobo libanda to mobali oke do sala oke bima na mobali musu na libanda. Alleluia. Amen. Pona nini mabe wale yeka kana biso bala na nzambe. Poto ndimela nzambe. Satana na mapinga na ye ya. Akotika bango kimia. Pona nini pa yebi ke bazana nzela na ye. Azana tina na bango sute. Po bazaba tuna ye. Me biso ba oyo ndeto ndimeli nzambe. Nde place diable azako ya. Pona nini po abebi sabiso. Poto sale la 1 Corinthiens 17. Ito nzambalo bala biso. Bolingo, bolingo. Bolingo e mataraba nzete ensemble. Boko simba na bozo kende. Na kati ne tonga so bozala bolingo nyoso bozala te. Ene kozala te. Jalousie kozala te. Orgueil kozala te. Hypocrisie kozala te. Mabe nyoso e kozala te bien aimé. O to ko bima ngoya motu ezali ete moko na moko to sala conscience. Kati na bizale na biso po nzamba se pela na biso. Tango to sali pe conscience. To lobi banda lelo na tiki tika na sala ndenge o esengeli na hypocrisie te ne batei biso. Nzamba yebi ko tanga motema yo ko laksa na bolingo. O lobi na eboe na laksa na miso abatu likambo ezabwe me ofona yo. O lingi likambo wana to likambo wana yo kangama. Taba lobi no ezabongo te. Ata nzamba ye mwa yengo loba kutu likambo wana zo kanse zara ki mwoto. Yo lo kolo kanga o kanga kaka. Lizita wano kanga te. Nzamba zo sepe na biso te bien eme. To landakaba mate yango kaka. Ndenge kendeli bien aimé so totali vraiment tomona ete ezali na quelque part ou ezana ça ne va pas to tika batuba mona biso pamba to tika batuba finga biso to tika batuba lobo bango bakokolo ba bien aimé mais yo yebi onza bazo peki sa poza li mona nzambo zali mota mibeko ezala mosali na nzambe za mundi na nzambe ndenge moko mais biso sito to tele makali bozo to tele ni lo ba nzambe to kozala pini sévèrement. Pourquoi? Parce que biso oyo tozali kote ya toza kola ki sabato marche à suivre. Biso moko tozo sa yela mote bien aimé oza pas pour biso. To senga li sugi a nzambe. Et l'on gozem possible pa nzambe zate. Tango ndi meli nzambo zo ka makamune ozo tse makamune en pratique. Ne wana nzambe akoyeba na kosa yela biso. Deux mois etikali. Poto koma na décembre. Oye rappela rabiso ezali ete. Tolo baratolo bi mkolo anniversaire ya nkolo Yesu Masia. Oye biso toyebi na tango azali na biso akozala pa azali bela na libela. Sikoyo aya kukuta biso ka na mbindo wana na salite wana. Point d'interrogation. Bazolo barabiso bile mbwa liwe telemi. Bile mbwa akside telemi. Ya prison, ya nini, ya bagarde à vie. Nyonso ya em. Nyonso ya mabe na mabe e telemi bien aimé. Biso toke nango ti wapi. Ti wapi. To senga li sungi a nzambe. Po nzambe soka zo ya kulaksa. Biso zo ya kulubana biso. Mikolo nyoso. Makambuwa nezali pote. Ezali na kati na biso. O to zali kaka kati ya makambuwa ya mabe. Oyo nzambe azako peki sa biso. Yango to senga li sungi na ye. Po na biso mungu tuko kelo kote. To landa ba mokili. To o pasteur wana ba mona kia sana ki boye. E sale lo kote. O pasteur wana kuta hulaka na Rolls. Ndere ni ngayi na zwaka trepo na ke neglize. Bien aimé, nani yango to mona. Akufi basu biloko ne nyoso bomengo nyoso zaki nango babakisi likolo na ye. Nani azawapi? Ndenge basungi biso batei biso. Balobi na biso c'est vrai. Et pekisa mite mona na nzambe pas aléré na vie na ye.
tozalere oui mais na muki onzamba zo pesa biso to se contenter na ngoto sepela na yango to sengaka e bon po balobi chaque jour suffit sa peine na muki ozo pesa na muki ozo koksela biso bien aimé to lingana toza mingi te mais nzamba lobi atalaka na ye quantité te qualité na muki wana tozali soki to lingani tokoyeba oya za kobonde la pona ndeko boya za na likambu bo susi bo epona ndaku neta msu ya zoko kobonde la pona ngote me ndeko msu ta mazu yango ekosala kitoko ata koyo ke lo susi ro ke lo ma mais ali te lo kwa yo mkolo makambo ezo tungi so c'est différent siko so to za na boni ngote to sala mo ndegeni kle ya libose za la kaya yango wana ba pasteur to yo ki susu bazote ya biso ka biloko ya mokilio yo Biloko mokilio vanité de vanité. Bokonza likolo bana na nzambe tozo préparer bango na bokonza likolo te pona nini? To préparer peuple de Dieu. Bana na nzambe to milenge na poto yebi mokolo te, to yebi na biso pe ngonga te. Na yango bien aimé, ngai na yo to yoki matea. Po biso poto te makali boso to teyaka. To miteyaka pe biso moko tozo rapé par na biso na kati wana. Yango wana oya zala mato ya koyoka ayoka oya zala motema ko bomba pe ya kolongola ya mabeko remplacer ya malamu tikete ye akokisa yango po ete nkolo ayeba na kopambola biso merci lisusu to beko nkolo na biso aboko makasi pona bolingo na mate ya koyo asa kosunga biso nkolo nyonso na nzela basani tokomi bongo na tango oyo